Ebola ezongi lisusu na etuka ya Equateur ntango ekolo Congo democratique ezali nanu kobunda na bokono moko wana na monyele na yango. Bato mitano basili kokufa nsima na komonana na yango. Lugi Gizenga, secrétaire permanent ya Palu akufi na butu boleki. Azalaki mwana ya nkondo Antoine Gizenga, akitanaki na ye na kokamba parti. Akufi na mibu 54. VSV, la voix des sans voix, esengi bolongwi na mampinga ya général John Numbi, mokambi ya kala ya police nationale ya ekolo Congo démocratique, mpo na liwa lya Floribert Chebeya. Mokeli mpe mokambi ya kala ya VSV Floribert Chebeya akokisaki lobi loleki mibu 10 wuto akufaki nsima na kobengisama na inspection générale ya police. Mokumbi motuka na ye Fidèle Bazama atikala mpe komonana te wuto mibu 10. Bobandeli ya bosambisami mpo na liwa lya bango bosengami. Dieudonné Mbonkani azwi mpo na mbala ya mibale Soulier de Ben, mbano epesamelaka na basani ya ndembo na makolo bauta Afrika basalaka bikamwa na championnat professionnel ya Belgique. Dieudonné Mbonkani atiaki mingete mingi koleka mobu moye mpe akokani na bwana Ali Samata, mosani ya kala ya TP Mazembe oyo azwaka mbano yango mpe mbala mibale. Donald Trump apesaki mitindo na nkoto na nkoto ya basoda mpe bayi bokengi kosukisa eyoma ezali kosalema na bingumba mingi ya Etats-Unis uta mposo moko nsima na liwa lya George Floyd, moindo ya mibu 46, na maboko ma polise. President ya Etats-Unis azwaki mokano yango mpo na koleka likolo ya bakambi ya ba-Etat baye bazali na bokonzi likolo na polise. President Trump azali kopamela bango na kotika batelemeli basala mobulu.